Azoka te, telefone komi sa tire. Man, ba pe le le ki. Na zoka te. Ah, ok. Na yo ki osiko. O yo ka ni. Bonsoir. Oh la la. Hmm. Na mou bato mou tango babe nga ba mou ateke mtana ni. Hey. Oh la la. Soko ba nengo te ama kamo yo gris ma babe yo la sa tire. Oh la la. Jamais de la vie, n'a qu'à madame, mon laïque.
Il faut ça à la base. Il faut ça à la base. Il faut ça à la base. Il faut ça à la base.
Mais quand même, comparé à yo,
Que ton frère de la Keba 8h du matin, Bamba 23h, au Sengelaye, au Sengelaye, au roi allemand. On l'a dit, il y a un autre, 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 mais on l'a dit, il y a un autre, on conscience na yo. Le roi Pétain, il y a un autre, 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 il y a Voilà. En tout cas, Wanezaki Mama Congo na live ya Mama Nabiso Sylvie Monde oyo nazo pese ba respect belé par rapport ya etana ye mais na ndenge ya respect ya bomoto. Nga c'est la toute première fois na mona communauté oyo efinga na moto handicapé na ye Mama Sylvie a leli na réseaux sociaux. Mais to kende to zonga partout Mama Sylvie ba zong selye monier de singe. Voilà. Nga penza cœur sensible na yaki ko limbola likambo ya ombia. Likambo ya ombia. Ndenge kaka na lobi wana Mama Sylvie boyebi voyage ndenge lekelaka. Voyage ndenge lekelaka. Na etana epe. A benginga puisqu'il fallait kita awa na gar na biso na pese mbongo na prometa kiye alobi mwana mama leki nanga kota na magazin na bosa na ki kosombela kare ni ombia sombela ngai ombia ye kutalubaki o ya mutu soki ya vert soki ya nini donc na monaki ya mutu a verte na ke na koti place msu na monika ya mutu a blende na zwaki 5 ombia vraiment bimaki na poche na nga ite, na mbongu na nga ite, aucune idée. Donc, po ekoma lokola lika mususu,
soki ata konga muna kabaki. Menenge bakoma kolobelango epa ya mamo akraka kuna. Ombia. Oyo o tinda ka pa Karine. Ebi misaka makila mama. Kende ko bamba na kuna. Mi pesa respo mukolo. Hmm? Voilà. Nde yango na linga kina saila ngona chaîne nga tena benge pa ya mama Sylvie aza envie aza na bomoi. En tout cas, en plein mokili, soit que zaki li kamou ya lokuta, maman Sylvie linga le bate, tete kè sensible, kouya ko tike langa li babe awate, yo mou mouto son baga na volonté na o tete. Maman Sylvie nde a tinda ranga vi ke azo voyage, basa la souki, basa la manzaka, tout, to yebi ete aza nango, e zaki facilite, nde lo kola a mona yi ke toko kouta nande a tinda kingana sombe la e 5 ombia, nde nge toko kouta na kiwana, il fallait na pesa e il fallait na pesa e 80 euros tellement na somba ki ombia na ko pesa 70. OK, voilà ne yango na minoko na bino bolongola kombo ya terre sensible na makambo etali ombia ngana kabaka ya tro na bato bazana makolo na maboko na bakingo na banini mena ba condition moko boye na ko kabila mutute o ezake aza chroniquez, nga pe chroniquez, na surtout ke liye, non, ça passe pas. Nga na mu Congo. Na mu Congo, na otika mu Congo, a lingarabani a taete. A mu Congo a kenda ka mbeya mbeya te. Mu Congo a za amipe sa ka valer. En tout cas, isa lingarabani penza bien makas, ndenge nzambe a gardek mo limo ya mama Sylvie tina lelo a za anvi, na ya kulimbra li kambo o ya ombia. En tout cas, merci beaucoup. Na ba zozoni so bokota ki pa mama Sylvie mode. En tout cas, na sepelipe lo lenge mama Congo a ekomi ki te pa ya mama Sylvie ko senga pardon. Na lobi pe ke mama Sylvie mi da botia na se na ebiti na nini. Mi da ngana yo toko kende kuna na mbetenge. Ah, bye.